天山比亚三帮马西美托Zambi tu sambanga Mungkumbwa isu iba wilenche to Ka mungu buko voso Solo ba wilenche Mulu sambu
bato na bango bana nyonso oyo bazali bana no Lingina loba boy bolanda ngai na bokiedi pamba te bisika nyonso tokotenda ka invitation eloko ya liboso bakosenga ka botosi mpe limemia surtout ke soki ezali invitation ya mokonzi monene lokola oyo ayanganisi biso na mokolo mwa lelo oyo ayanganisi biso nde azali mokonzi aleki bakonzi banso quel que soit ozaka na lofundu to lelonde lolendo na yo bomba yango tozali liboso ya mobiangami na biso angitafuluka tusalile saluki ya nzambi mukeleka enzambi mbamba angitafuluka babingi balembolosa yambo mibale ya mose oyo ebiangami exode to exode to mokanda na kubima mokapo ntuku mibale nzela moke moko kosukana zomi na sambo
nde matea na biso conclusion ezali na mokanda na ba ebreto ba ebeleo mokapomine zela mokeli bwa kosuka na zone soki tomoni botangi na mokanda na biso ya liboso etangeli ezali boye mibeko zomi nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali yawe nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na ezipito na ndako na bowumbu okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko nalola na likolo te na mokili na nse te to na mai na nse na mokili te okokumbamela yango te to kosalela yango te mpo ete ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe na zuwa na kobatela mpe nakokitisa mabe likolo na batata mpe na bana kino libota na misato mpe na minei na baoyo bakoyinaka ngai mokanda na biso ya mibale ezali mokanda na bahebre chapitre 4 verset 9 à 10 moto na mokanda etalisi biso boye mpo na epemelo na bato na nzambe tokei na 9 bongo epemelo na sabata etikali mpo na bato na nzambe mpo ete ye oyo akoyingela na epemelo na nzambe akopema nsima na misala na ye mpela moko ezali nzambe kopema nsima na misala na yango na ye mpenza Go!
Namaso, Mazako Lekata Unionso. Uta, Mama Luisa Nikokufa. Nalisungi, Bozoko Sungabiso. Et c'est plus sûr qu'ils sont mingi. Nayango, programme de Zanango et Moyo. Malan. Si Kasikawa, dans un Kende. Namboka, le bien, on va faire un peu. On peut Yahweh a bougé la biso. Ozon, c'est le mabele. Nayango, programme de Zanango Awa. Zambia samba masemeto. In Zambi tu samba nga. Mungumbwa isu iba wilencheto. Ka mungu bukoko.